Biso bazalaka na serre. Emergence wana TV atu elinga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir ba voix ngo ebimi mibale teint Emergence One TV. C'est la parole de Yannick Bindo, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne en nini Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV One. Awa awa, et pas ndeko na mido. Awa boma na masolo ya papa Hervé. Bobanda koyoka tous les masolo politiques, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa ba Congolais nyonso. Le général Audrey, joueur à la table, prend ça avant dans la bande, vous s'abonnez massivement na Emergence One TV, meilleure chaîne YouTube. Hello, hello, hello la famille, c'est Gouv les Gaulois devant vous. Les autres sont solo na ba Gaulois kaka na solo na ba Gaulois. Nayebi ke ba Gaulois vous a déjà mobilisé ya kosakana te avant les 12 na les 13 na kati ya Côte d'Ivoire. Mais na lina sona bino par rapport ya ba plateforme streaming. Et ça la ngai elengi so bokosala lokola biso ndenge tosabona massivement. Bopanza sango, panza sango, bientôt harmonie ezoya na dynastie, bato basabona, bamonaki lobi live ya Lipadre na kati ya studio na palais na ye. Bomona niveau moto aza organiser studio ya classe, ya propre, ya elengi ya kosakana te. Ba Gaulois bazalaki baoki elengi, bamona Lipadre, donc tomoni kaka na vibes. Toye komona ye lobi en direct, santé kitoko. Apesi biso bilengi ya dynastie. Dynastie eza album oyo boyebi akozala abengisi bandeko ya ye babetana bango na Wenge Maison Mère, abengisi bango baosala mwa eloko moko ya kitoko ekosepelisa biso. Yango namoni lobi nete ningani ba page bazwi yango bakatikati batie na ba chaîne ya ba YouTube na ba Banyamulenge bazwizwi yango na ba fiti bazwizwi. Nayebisi bino, le padre, le padre niveau azonyonga bato na ba réseaux sociaux. Pour sans le padre na kati ya page na bino baotala bino te, sans na chaîne ya YouTube na bino baotala bino te, sans kofinga feke baotala yo te. Yango moninga Gaulois na posa na solo na ba Gaulois, na ba Gauloise, na ba gladiateur oyo bazalaka toujours na ligne d'attaque. Yango na na posa biso tout to s'abonner na ba plateforme streaming ya Papa Hervé, na ba plateforme ya internet ya Papa Hervé, to s'abonner massivement na ba page na ye tout officiel, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Napster, tout oyo boyebi ke Papa Hervé azali. Ekosala kitoko ya kosakana te po bino boyebi ke bitumba na biso ekoma na ba streaming. Boyebi nde tosalaki na nini na Regarde-moi. Na Regarde-moi esalaki tellement elengi ba Gaulois bo démontrer bato puissance que nous sommes des Gaulois. To démontaki ke tozalaki ba Gaulois, yango nga moko lelo gouve les Gaulois. Na na posa na sona bino ekosala ngai elengi soki bino ba Gaulois bosali lokola biso oyo tosabona massivement. Bosabone massivement, massivement po biloko oyo tokobimisa ekobanda koya na nzela ya ba réseaux sociaux, nzela ya ba plateforme wana, nzela ya ba streaming ekoya na nzela wana. Donc yango nasengi na bino tous les Gaulois na tous les Gaulois ekosala elengi, elengi, elengi ya kosakana te. Tous les Gaulois bozala motivé, motivé ekosala bien. Nayebi ke ve nanga Fiston Frappe akobelela bino déjà mangama ya ba plateforme bosabonner. Nayebi ke ve nanga Fiston Frappe akobelela bato ebele bakobelela yango to wana posa bosabonner massivement ekosala bien. Soki bosabonner massivement ekosala biso ba Gaulois kitoko, bitumba na biso eza ya ba streaming. Nazo rappeler bino kaka kosabonner, kosabonner, kosabonner massivement. Le 12 na le 13 to wana concert na Sophie Hotel na Côte d'Ivoire na Palais de la Culture. Ekosala nga bien na sona ba ndeko na nga ya ba Ivoirien na moi français. Donc nazali ko mobiliser tous les fans oyo baza zinga zinga ya Côte d'Ivoire na oyo baza na kata Côte d'Ivoire. Na ba Congolais oyo bakozala na moyen ya kokóma na Côte d'Ivoire, moyen ya koassister na concert wana, mpo eza concert mémorial. Papa oyo bakufa na musique congolais na kati ya Côte d'Ivoire, Ferre azokende koressusciter musique congolais, rumba congolais, la musique ya authentique, la musique pure. Bayebi biso na rumba, bayebi biso na kobina, kobina lokola basi te, eh? Kobina lokola mibali. Boyebi kaka koyimbi koti moto asala danse akoyimbi kozalaka Ferre. Sikoyo boyebi kaka mpo Ferre akozala le jeune oyo abeta na Côte d'Ivoire, concert ebetaka oyo abeta na Côte d'Ivoire ebetaka na babar. Narapelaka bato concert wana, abeta short ya rouge, azalaka na balox, beta baLouboutin. Tala nanu e, tala nanu e. Tous les Gaulois mobilise. Ndeko oyebi kaza Gaulois, mobilise Bachinois. Bachinois bayebi ke Arafat abenga Ferre le capitaine de la rumba, le maître de la rumba. C'est Ferre Gola oyo aza capitaine de la musique congolaise, oyo amemaka musique congolaise au bon port. Tozomema yango sikoyo na kati ya Côte d'Ivoire, bato bakosentir yango. Na bi à tous les fans de Ferre Gola dans le monde, nous, nous vous demandons de les rejoindre à Abidjan pour deux concerts, le 12 et le 13 février, à Sophie Hotel et au Palais de la Culture. Spécialement les Ivoiriens à qui on demande d'acheter leurs billets et de venir nombreux pour savourer la voix opératique, la voix qui force les respects, Ferre Gola. Du padre Ferre Gola. À tous les Gaulois se trouvant en Abidjan, nous leur demandons de bien accueillir leur star et de l'accompagner dans ses activités et son séjour à Côte d'Ivoire. Aussi, nous vous demandons de mobiliser les médias ivoiriens pour faire campagne de l'arrivée du padre et de deux concerts, des grands spectacles historiques. Je demande à tous les chroniqueurs locaux et internationaux, des vrais vrais, des vrais vrais comme Fiston Fraba, vrais vrais, des vrais chroniqueurs, des vrais vrais, locaux et internationaux, d'accompagner le padre à ces deux grands événements en faisant une forte promotion ou campagne à toutes les pages médias et blocs d'accompagner et d'assister les padres pour ces deux concerts en Abidjan, les deux concerts mémorials, historiques. Deux grands concerts en Abidjan. Ferre aza restaurer bilenge oyo boyoka kala ya chanteur. Barappeur basali makambo na bango, barap ekomi sikoyo ntango chanteur anga imposé. Sikoyo musique, musique doit être imposée. Faut musique ezonga na goût nango, po tomoni basakani trop, bagangi trop. Tolakisa bango ke chanteur boFerre ye moko alobaka: "Je suis chanteur, je le resterai le même." Yango moni eza na bavieux na biso balobaki, bapetits balobaki trop, mais balobaki rien. Baki osakana na podium, babosani ke podium eza temple ya bagrand chanteur. Papa oyo bakufa na podium na anu mabu. Ferre Gola ayebi makambo akosala. Bana Côte d'Ivoire oyo akorater, nazobela yango bien. Eza concert historique, ekotikala na mitu na bino. Bocomprendre sikoyo différence ya badanseuse majorette na pur chanteur, purement moto na talent. Yango nayebisaka bato: si le talent est réel, le succès est éternel. Succès affaire ezalaka éternel. To bananga bana Vita Imana, bana franc congolais, il a aimposa na mboka oyo yaki motema mabe oyo toza infiltré na babana molenge. Baki ntina bakomi bafana, bakomi bawangila bagola. Bosan charge nga bato bakomantaka mabe, naa na mposa bosan charge nga bango. Nga bosan charge nga kaka bato bayaka kofinga nga. Mosala na ngai yango, tosola na bino. Nazoseka bato actu du cul, babenga bango baactu du net, na biso tokobenga bango mikolo baactu du cul. Déjà kocompare danseuse na bachanteur lokwa bapapa Wemba eza manque à respect na bavoix lokwa bapapa Wemba, bave Madilu. Na bavivant na bango bareconnaître motu boninga bobetela tolo te. Papa Wemba abenga ye danseuse, danser, kamata mama na malinga bokota na piste, mais abenga Ferre artiste. Merci l'artiste. Boyebisa biso nini? Ferre babanda kotala ye ntongo existe avant mona mino bokumisa. Ye nde existaka grâce à Ferre. Ferre akipake te. Bobimisi biloko na bino biloko soso de. Bosalela yango promotion. Bino kaka Ferre. Bokosouffrir. Ferre aza tellement mûr mentalement, moralement. Oyo mobali, oyo Barbara te. Vous comprenez? Les actes du cul. Toyebi. Vraiment manipuler na ba pasteur. Vraiment manipuler na ba tata mikolo lokola bino. Soki bo raisongi lisusu ba groupe pe toko raisonga lisusu. Les aventuriers au milieu des médias. Les médias en ligne. Etali bobebisi YouTube. Un vrai Congolais akolinga te a sacrifier moto lokola Ferre aza patrimoine ya Afrique, matière première ya musique ya Afrique. Aza au capi de la musique africaine. Ferre na référence ya makasi, moto bokokumisa bima jamais meilleur chanteur. Azalaka meilleur artiste po aza danseur. Ou soit danser, aza bima meilleur chanteur. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Na mboka no moko, ba reconnaître yo en tant que chanteur. Majorette. Naza na besoin solo na ba golo dimi kaka. Viens nga pa, viens nga patience bosombe boss à Paris. La stabilité à faire au soit bateau. Aza jeune, aza stable, ba ndaku ya bien. Mais comment fais-tu? Boli muta tonga te. Mutu fo tonga. Oyo bino bokumisaka ndako oyebanaka ata fanda wapi. Ferre na oyo azwaka wana ya mwa ebele na lolendo tuto koloba ya mwa ebele yango akotonga. Akotonga ekomona na Ferre afandaka na quartier institutionnel. Mabunda alongwe na quartier institutionnel. Soko le padre aza kuna ya kolobela kutu te. Eza elengi ya kozala na leader oyo oyo aza stable, bandako ya bien, bana ya kitoko. Bosala promotion ya bilokosi na bino. Yango nayebisi ba Gaulois na ba gladiateurs na ba Gauloises, rendez-vous le 12. Benga benga déjà moningo azaka pembeni, benga déjà ba Gaulois Gabon bakatisaka déjà. Bango baza pembeni ya Brazza katisaka, ya Congo Kinshasa katisa, ya Cameroun. Tokutana na kati ya Côte d'Ivoire, après toke Cameroun. Après toke bato oza na Guinée. En fait, Ferre Gola azo bouger. En fait, il travaille, azo travailler. En fait, Ferre Gola azo travailler. Ya omoni lobi na live Instagram, to déplique à côté que lengi abi vieux. Na otala out Ferre abi c'est déplique, faut de parler to ye. To yemba. Vieux azaka bongo na ba petit na ye. Eza te mutu musu azana ba petit azo fina. Awa sa ba fit inga tindika chakal. Côte d'Ivoire, ça va saigner. Ferre opé ça va tout voix opératique. La voix galactique. La voix qui force les respects. Ferre Gola, deux fois T. Dans la Côte d'Ivoire, venez nombrer les 12 et les 13 au Palais de la Culture et Sophie Hotel. Vous ne serez jamais déçus. Ferre Gola va redonner encore une fois plaisir aux mélomanes de la bonne musique. Et Ferre Gola ayebi ndenge okei na bato. Yango namoni vie nanga Fiston Fa panza sango ya le 12 na le 13 na kati ya Côte d'Ivoire. Bagola bazala ebele ya kosakana te. Bagola bosabonner massivement na YouTube ke ba conseil kozala diffuser na kati ya YouTube. S'abonner massivement na ba plateforme ya Papa Hervé. Panza sango ya le 12 miko to benga ngo panza sango. Tozokende ko redresser ba rappeurs. Tozokende ko redresser bato basali babeti nzadi. Bolanda ba page oyo bakokumisa te, eloko eleki kuna malonge ya te. Bomona sikoyo makambo Ferre. Toyebi ke bakosala ba campagne na mabe mpo ba déstabiliser Ferre, mais toa déjà na ba information tout ya mabe bo ba réunion. Mais bozela bomona sikoyo 6 mibale ou 9. Yango mpona kosukisa nafandisa bato ya ngai. Namoni Papi Sapo chef de ville. Namoni vie na nga Toussaint Bouba Lisoyi, le motivateur de tous les motivés. Un vrai Gaulois guerrier. Namoni Lucien Ngwani. Namoni Mama Lanita, la Colombe. Mama na peso mbote na mopanzi namoni Fanta Fofana. Mama présidente ya tous les Gaulois na ba Gauloises na ba gladiateurs. Deux fois te Mama Fanta Fofana. Namoni Grèce ya tonton Laurent Andrega Istanbul. Namoni Frank Lukebadio na kati ya Irlande, namoni Paul Courant Mauvais na kati ya Issa, namoni Héritier Mboma direct ya France, namoni Yannick Kayenga la monnaie invisible deux fois kutu te, namoni Firmin Matoto de la Colombe na mopanzi nazalaka na aimé Kodia le choix parfait motema Gisèle Suika mwasa mbinga, namoni Gloire Lutumba, namoni Gloire Lutumba, namoni Gilma na kati ya Issa, namoni mon vieux Adolphe na kati ya Chine. Achille Mbombo base ya Kamoa, namoni Jonathan Mundele, namoni mon vieux Trésor Bokunzoni Nkamba ve tosalaka nde tolobaki mobilisation système ya Côte d'Ivoire panza sango bato bazalazalazala ebele nde nayebi sino bopanza sango le 12 na le 13 bachinois bazala ebele bofinana vraiment mpo eza concert historique. Bato baleki basali bavanti Ferre Gola azo revese ka ndenge amesana korevese tobeti acoustique badanseuse bakimi kilumbuki la voix. Eric Lukoki na ngata Brésil na peso mbote, namoni Dan Fianfu mwana mutandu en direct à Suisse, namoni fan na star mokonzi ba soirée na Londres, namoni massa na nga patoshi panza sango ya Fildren yebisa Fildren Côte d'Ivoire nde makambo le 12 na le 13 tokutana kuna. Napesi tonton Tunga na kati ya Londres, napesi Joël Mbolani, napesi Taxi King, napesi Veloso Nazel na kati ya Chypre, napesi Shiva Makoyala na kati ya France, namoni Fabrice Kambula, namoni Tigana Kisoka, napesi mbote, nabakisi Lucien Ngwani lisusu, talaka moto na ngai ya kati. Bino boyebi kaka tokutana lisusu na kati ya Emergence F1 TV. Awa ndeko te bobanda kozwa Gouve Legola lobela face au caméra deux fois te. Yango na bina bato bosabonner massivement. Awa ndeko te Gouve banda kopasola leki. Obima pa ba voisin faut leka venir na nditi. So avenir yango nazokota déjà na Emergence TV. Bosabonner massivement. Boyoka basango ya papa Hervé deux fois te na kata chaîne oyo. Nazomona ba ingénieur baza na sima deux fois te kosakana te niveau bazokalinga image. Baleki les actus du cul. Bye bye. Natango bakoko babiso bazalaka na serre. Emergence wana TV atu elinga bandeko. Bokoyoka pe bokosentir ba voix ngo ebimi mibale, hein? Emergence One TV. C'est la parole de Yannick Bindo, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne en ligne Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV One. Awa, et pas ndeko na mido. Awa bo mona masolo ya papa Hervé. Bo banda yoka tous les masolo politiques, masolo ya Bible, masolo ya boy oyo ezo sangisa ba Congolais nyonso. Le général Audrey, joueur à la table, prend ça avant dans la bande, vous s'abonnez massivement na Emergence One TV, meilleure chaîne YouTube.